Shalom peuple de Dieu, ngai molakisi na bino mama Laurette Luzolo. Lelo na eli bino sangoe ya malamu vraiment. 12 matins de sacrifice. La muka na tongo ya yato zo benga bino ebele. La muka na tongo, tongo makasi na 5 heures wana ya ya. L'état va ninga ba la muka apoba ke luka mapa. Yo sala kaka sacrifice la muki na tongo makasi. Oye, po na ko sala sacrifice na yo. 12 matins de sacrifice. Tobandi le 25. Hein? Le 25 ya moi o ya jye. Ti! Le 6 août. Ya 2022 kaka na kati ya losambo tokende ko salela nzambe sacrifice l'état olamuki mwana na nzambo ebisi nkolo yawe ngai na keluka elongi na yo menazana posa yo ozala kati na ngai bongo tozana molakisi na biso papa pasteur José Mayala yo katemeza kuna mwana nzambe nzambe futa ba sacrifice na ngai na français balobi boye paye mes sacrifices seigneur. Futa ba sacrifice nangai nkolo. Bongo botuni biso tozana adresse nini. Tozana commune délimité. Quartier Mumbele. Avenue Ngalema. Numéro 126. Soki boye wana ba nanzambe. Tongo nyonso boko kuta biso wana. Du 25 juillet au 6 août 2022. Toza wana. Boya ebele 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 ba nanzambe. Toluka elongi yankolo. Et longo toko kende liboso na bengi bino ebele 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 bobo sanate ko s'abonner na chaîne na biso YouTube RTD ya monde nzambe ya lola abate la bino pe apambola bino.